Mon grand-père, il était réfugié politique. Mon père aussi, il était réfugié. Alors bonjour, je me présente, je m'appelle Pedro Macia France. Je suis artiste et militant contre l'inégalité. Nakanisi pona lelo si je n'angai ezali femme dangereuse. Nakopé sa message na bana Esther se musicana nga na koloba boni. Ngai nazali artiste militant contre l'inégalité. Nazali artiste te pona lokumu ou bien pona mbongo. Mais nzambe asala kingai nazala artiste pona dénoncer l'inégalité. Tout simplement. Bo regretter te pona ba message na ngai. Ou soit na kozange la bafane, ou soit batu bako yinangai, pona ngai eso lobelanga elo kote. Nazali na lokumu na nzambe oyo mokeli na ngai, oyo apesaki nga don ya koyemba pe ya kozala na prise de conscience, ya kopesa toli na batu mususu oyo bazali kotambola na droit chemin te. Na kanisi nayebi ke bamibali ebele bazali na na système primitif. Bazali konyokola basi na bango na kati na bafoyi na bango na yebi ke ba ndenge tolobaka bloki fojo ba fojo bazali kasi pona lelo nazali ko martele message oyo contre basi oyo bazali ko tambusa fi ya mibali lokola na lifelo na koloba boye. Message oyo peut-être que ça la passe na ba oyo batambolaka na makambunga na koloba. Ezali lokola soki bozali koswana na mutu afingi yo ndoki. Souvent okoyoka motema passe soki vraiment za ndoki. Mais soko zali na ndoki te vraiment okoyoka no motema passe te. Na kanisi bino moko boye. Soki ofingi mutu ndoki. Soka za vraiment vrai ndoki akoyoka motema passe pa koyina yo. Mais ceux qui sont vraiment d'occuper, namoni mibali ebele ba kufi na ba mort si vite ba crise cardiaque pambate bazali kokufa pona nini souci ya chaque jour ndenge ba kongo balobaka mamona mbwa mafuilwa kumbundu donc emona mbwa ekufela na motema tango totikaka Afrika ba famille na Afrique ba ebike toye na lola na paradis na poto et pas ibo mingo tondi. Mais souvent babosa nakake Afrique nde paradis et pas ibo mingo nyoso ya mabele ezalaka na poto te. Poto eza na diamante, poto eza na ba pétrole te, poto eza na ba recherche nyoso te oyo mboka ya Afrika e posedaka. Mais kasi tango toyaka wa batu mingi ya fami bachapa motema mwana ana ndenga te na poto. Faut atteindre la ngai quelque chose. Tant que vous allez continuer à te et ça la que batuka ta famille na yo ba ina yo. Hein? Tozanga ka déjà confiance na famille ou totika ka na Afrique. Famille et inio. Les royaux na poto mon élève a l'unité que yo stalé koto yo vanga. Ba sepe la pate, ba sala ka presque lokola benemi na biso. Procédure et exil. Bah, ton soupe sur papier va bien, t'as qu'à 20 ans, 19 ans, ça dépend. Bah, mes soupes, dans un moment, il y a ma passe, il y a ma camboana, bah, mes soupes, il y a ma koufa. Mboka ya poto, les alli facilité. Aux alli déjà, la débat, tout le monde, il y a une fille, la famille, il y a une nelle na poto. Alors, et que ça, là, que, oko vanda yo mokote na poto wa, oko luka, lobi lobi obengisa mwasi na poto. Ler mwasi wana boya. Lokola, mentalite na biso ya bafrikain, to komprenda ka rien. To zalaka toujou malanda ngombe. To landa kakaka makambo yo to monaka. Mwasi akoya, mwasi lisusu akomi na 3e position, akomi enemi na yo. Ozali ko vivre vi moko, presque batutu, ba yina yo na mokili.
awa l'homme noir tolinga na kamingi te na ba camarade na yo ba proche le musubo yo kanizali te ba ina yo o koma souci souci mais souci o eleki motuya ezali souci ya mwasi yo bala o ya fanda kana yo 24 heures sur 24 mi bali bazo kufa pona ni pona ba caractère o ya basi o ba bengi femme dangereuse oh bah ça n'est qu'au fricher bah moi c'est comme ma toi mangongi à côté ça m'obali à tamo kolomo côté à côté là na butu dengue to benga ka système à ciseaux le coquille ko oume la paix une année selon kaka dengue azali ko passer basi mususu uta bokoko nae babota ma bandumba akobotela o bana le msu bana na yote ozali ko afalea soki omeki ko matisa voix akofunda yo na mbila mbila ko ya ko kango krakana na ndaku na yo moko akobeta yo lacrimochene nelongi okomi ko vivre vraiment na kati ya l'enfer soki osiliki assistant social pas siliki soki omeki kotomboka police pe ya mundele atomboki mais c'est le juge atomboki mwasi na yo atomboki na kanisi okomi na mboka ya lifelo na pasi nyonso wana eloko ekoki kotwa yo pe manifeste ezali kaka la mort subite ezali liwa pamba te okomi komona lokola mokili yo ye eza presque lifelo naebi ke ba frère nangai bazali ko nyokwama po na makambu oyo mundele d'abord alingi yote mais moi si obengisi oyo utaki na Afrique ayebi te ke mundele alingi yote même soki ayebi yango yango bakolo baloba basi batonga kamboka jamais selonga artiste Naspira et loko moko na loba, la meilleure cible pour coincer l'homme fort, c'est sa femme. Depuis la nuit des temps, ça a été comme ça. L'histoire de Samson et Dalila. Mutu asuki saka, Samson et Zalaki mwasi. Mutu asuki saka Adam, na jardin d'Eden, et Zalaki toujours mwasi. Nakanisi basi bazali lokola ba mama o babota kabiso soki asasu na confiance na yote soki akomi na position ya kotekisa kayo même na l'état ya mboka ya poto nakanisi vi na yo ikozala molaite nakanisi vi na yo okolekana toujours na suicide oyo ba frère na ngai na mboka ya poto bazali kotswa kino lelo Nakanisi ezali mama bino ba mama bino basi o bozali na ba caractère wana bomeka ko protéger ba nibali na bino pamba te tozali na bitumba ya ndenge belé pona mboka na Afrika alors soki bino bo tu position ya ko bomaka ba mibali na bino ya ko bomaka l'homme noir na kati ya poto na ebite koma to kosala pona ko sukisa mundele o ya zoni okola biso génération à génération. C'est vrai que l'air n'a pas comme na poto, basi bazala ki pena ebelete, je me souviens. Même en 1991, Papa Wemba a bêta concert mobu na Lisbonne, konga na Siskaka. Concert wane zala ki presque mi bali na mi bali. Basi bazalaki wana ezalaki mère Malou premier. Vraiment que son âme repose en paix. Moi si azalaki na tango wana ezalaki na basi msu bazalaki soki na bosani te na moni as Paula oya imbaka na viva la musica on dirait pas zalaka mais concert mobimba mibali na mibali Wemba même kataki musique à l'objet, mais
bosala tout bobengisa ba mère nakanisi mibali ebele basala befort po bino ba mama abolanda biso na mboka ya poto mais oyo lelo bozali ko sala vraiment to mériter yango te na kosenga na bino bo bongo la bizale bo kitisa mitema bo kanisa ba mboka to uti pe ba pasi oyo tozali ko mona oyo pe to mona ka chaque jour c'est vrai que ceux qui bokanisi bien mibali ebele bazali ko kufa kolobate liwa wana etuye ekozwa yo te pambate liwa ekana moto nyonso na mokili mais nzambe akojije yo pendant le temps yo ovandaki na mariage mariage ezali sacré moto soki alingi yo ezali ngambo te ezali bolingo nde mutu epuseye abala yo pe alinga yo po nzambe asala mokili na faso wana mais libala ekoma nzela ya lifelo te libala ekoma lokola ngambo te ebele lelo balingi suko kobala te pamba te bazali kobanga soki avandi celibataire azali na kimia na ye mais mokolo akotya mwasi na ndako bokomona frère akoma isolé abandaki kolata kitoko akomi kolata lokola papa azalaki bogar akomi vieux mbala moko bokomi komona moto akomi kokonda se kokonda après malobe komi kokesana moto azalaki soulard te akomi komela mela kolangwa langwa mais eloko ezokomi sa ebongo bino boyebite ezali makambo oyo nazali koloba mwasi ya caractère mabe ngai na répertoire na ngai nayebi ke basi mingi babomi bakamaradi na ngai nazali kosala émission oyo mpona masekite mais nazali conscient ya makambo nazali koloba basi ebele se babomi bakamaradi oyo ya ngai basi ebele se babomi bandeko oyo ya ngai une expérience nazali nango nazali kovivre bamakambo ebele po na bino basi yango nazali kosenga na bino botika makambo oyo mibali bamerite te bapara na bino bazalaka su na pouvoir te oyokelaka su mutu te depuis okoma na paradis ya poto pamba te oza na banoko na yo bapolisi oza na batataleki na yo bajuge ozali na peuple na yo ya mindele oyo bakoki konyokola mobali na yo mondele aza conscient ke soki yo ovandi pembeni na bango ezali mobali na yo nde asalaki effort afondaki famille estalaki epai na bango kanda na bango ezali contre mobali na yo esengeli yo protéger mobali na yo ntango bino bozali kovanda na poto bose prepare po un jour j bokoretourne kaka toujours na mabele ya afrika koluka te mobali oyo alingaki yo okomisa ye lokola enemi soki ozangi mbongo elongi okangi soki bozozwa assistance sociale olingi ozwa mbongo nyonso par rapport ya mobali makambo ebele ezali kotrouble yo pamba te ozali presse pamba te ozali mal préparé même na libala ozalaki prépare te po yobala obalaki comme par hasard nayebi te so bapara na yo bapreparaki yo mpe bapara na yo lelo baza na parole moko te ya kodrese epa na yo pamba te yo nde okoma likonzi ya famille yo nde mutu okoma kosunga famille mobimba moto azali na pouvoir te aloba na yo bakoloba nini soki balobi na yo soki bameki kogangela yo po na caractère yo ozali nango ya mabe nakanisi mbongo na western union na fin du mois ekokende te alors comme boyebi ke pauvreté extrême fait rage en afrique afrique tokomi na biso presque banyama malgré tozali na nkita na mboka mais papa na mama aza su na parole te devant yo le mobali oyo asali ke yo ozala okoma koniatela ye pamba te na mboka ya poto
police attaque toujours mibali. Pambate na mundele yo ajish akotake toujours mibali. Na yebi pou na na expliquer bino pona nini bataka toujours mibali po bazana kanda po mibali ya za hotel compositeur ya kostale famille na yo mobimba awa na mboka ya poto. Contre volonté na bango ba loi kakande ya oni mutezo salake toko kako vanda awa. Na ko senga na bino ba mama bombe ka ko protéger ba mibali na bino na tango tozali installé na mboka ya poto na ebike bokoloba ke ba mibali yango bazala ba caractère ba mibali yango bazala ba défaut ba mibali yango bazala ba fautif na ebibi loko nyoso wana na kanisi deuxième mission peut-être to kolobe la paix ma be oyo ya mibali oyo bazali ko tambola na trois chemins te mais likambo eleki motuya. Bino basi bozala ka danger. Bino basi bozala ka danger. Mutu akoki ko suki sa mobali ezali kaka mwasi. Suki tolobi on a ndenge ya bankumu, on a ndenge ya banka, na mondo ya biso. Na mondo ya ba grand lukakai. Tokoloba pena ke non, mutu akutana na satana face à face, selon la Bible, ezala ka mwasi. Eve mutakutana ki na satana. Pe alia kimbuma akoti saki Adam na problème. Nakutana na fille moi sénégalaise. Moninga na bino moi si aloba na ngaboy. Alobi sans hypocrisie. Majorité a basi bazala ka bandoki. Alobi biso basi majorité na biso toza bandoki. Alors bosala keba soki bozala kana kindoki bomeka ko dozango. Pamba te mibali bazali ko kufa ba mort subite mokolo ko yoka grand frère na yo akufi a cause ya mwasi na ye oko comprendre pourquoi Pedro Massi ya France azali ko marteler message oyo bino ba papa na ba mama mokolo ko yoka mwana na bino moko ya mobali akufi boko yeba pourquoi nazali ko marteler ba message oyo na kanisi bo benda bana na bino matoi. Bino bana, boto sanzambe, boti kama kambo mabe, pambate batu basali ko kufa, seko kufa, mibali basali ko krake, seko krake na mboka ya poto, to sali ko kunda bango. Tango, batu waki yo fiançailles, ozala ki chanti. Tango, ozala ki na Afrique, ozala ki na voix ki toko, ozala ki na ba karaktera malamu. Oye na poto, okomi mère ya tribunal. To beta ba assistant social madilo ganga kasi boyo kite to bete égalité de sexe to lela kasi botikali ko comprendre te nazali ko senga na bino bo améliorer botika course à la montre contre mbongo sentiment na bino ekoma kaka soko tui mbongo soki libenga etondi yona na butu tala ba tendresse belé ozali pene ya satan na musika ya nzambe. Pamba te nenge nazali koloba mbongo ezali lo kwa liboso satan apozaki na mokili po enyo ko labana na nzambe moto oyo azali na saint esprit alukaka mbongo me akoki ko pesa bomo inayi na mbongo te akondima soki azali nango akondima soki azangi nango asengaka toujours merci na nzambe mokili oyo akelaki ye na kanisi boyebi mbongo bafabrikaki yango. Nzambe asalaki ba mbongo te. À l'époque, na tango akala, to wande ko vivre ni change. Mais lelo ekomi course à la montre. Moto kola mukana e makanisise na mbongo. Plaisir na ekomi kaka pona mbongo. Point di mayo pa respecter yo mbongo. Mbongo elongoli respect na bato oyo nzambe akela. Ba mibali ebele bakomi bato pamba pamba te. Bazangi mosolo na kanisi mosolo esomba jamais liwa o ba procéder ba million na ba milliard liwa etjoka bango na tout moment oyo ningi ko tswa bango alors bo banga nzambe mukeli ya likolo na se o yakela ki bino basi botika ko nyokola batu pona ba difficulté pona kozanga mbongo botika ko bongola ba caractère na bino pona mpiaka. Bankaba lo bampia tezali libandite, un jour je kozwa. Malembe na vie, po o vieillir obimasuki ya pembe, na harmonie nyoso. Konyoko la mutu te,
pamba tabala kiyo po asangi mbongo respect nyoso obwaki na mai po abengisa kiyo na poto mabe asala ki bolingo nyoso okoma na poto bwaka na mai ozo trompe mibali chaque jour yo mwasi babala kiyo na voile mozali na 5 babor 10 babor mobali oya bali yo toujours akoma yuma batu bakoma ko sekae bambanda o du la kaiba neutralisa e akomelo ko pamba souci à chaque jour ezali ko boma ba mibali na mboka ya poto yango lelo message na pesi bino bomeka ko sosola bo changer moi mentalité ce que za kindoki bo sala tout bolongola poke l'homme noir akoka ko vivre na paix. Bino basi Afrique, tous ça là, des scandales belés, tous ces tala, ils sont battus prise de conscience. Vous allez que ça là, des scandales belés. Les lois oyo na ko les lois comment qu'on peut être, battu nous soit mon amour est grave, mais c'est mieux à koloba. Balobi sont beaucoup tani nando qui faut ganga. Soko gangi te yende mouta koume la ouvo, selon bafrikien. Namboka Afrique, exemple n'Angola. N'Angola, okomo na mwasi mousousou, azana debana yaba hindo. Azana debana yaba métis. Nakati ya république. Baze bele baza bongo. Mousousou azana toa yaba hindo, telma ki nnumbe le kakiye, amoni ke mundele ka mouta zaka nambongo, akeko teki sa nzoto na mundele, mundele la bote se sousou, toa métis. Alors, na moment oyo, l'homme noir azali ko luka indépendance na ye, azali ko luka liberté na ye. Peut-être avant mon mundele wa azali ko lio kola ye. L'air ya ko linga benga na mundele wana, bana ya ba métis. Bako sala, d'accord te. Bako résister. Au nord, papa na biso, ako kiko benga na ete. Yo e kobo mouni. Ba frère né noir, ba kolingate, o taken, ba na wana, o to ba papa na bango. Confusion ekoti. Ndenge nini, toko kiko benga na munguna, o ya zali konyo kola biso. Souva ba na ba métis, tendance na bango zali kolinga mindele plus que l'homme noir. Wana ezali vokuko, to mona ya trop. Me yo métis, pwe ba kozali moindo. Linga continent no Afrique. Pamba te mundela yaki koya obote sa mama na yo. Combien bozali batika bino sans papa? Combien bozali? N'Angola bozali presque 40% ya population. Combien oyo bazali na ba papa? Babwaki sa bino. Alors bozali ba yindo. Soki le problème ezali, botua décision à 100% na mboka ya Afrika. Ki kubloka ka biso ba yindo, bo niata ka biso, beaucoup mis à biso zéro, pambaté, serre n'a pas eu, à bota qui 3 métis, pe aïe ko bota 3 baïno, et comme il y a eu guerre, et comme il y a eu la moakal. Basi vous a posé biso un problème. Bon, mais quand vous changez mentalité, ma vie. Na photo moi et au vancé des haïti, moi et au développé na photo des haïti, pamba te bino aux alliés à première police, au vous allez au nio pour la libale na kati na mboka ya photo, au fond bango na ba tribunal, au nio pour la bango na ba kati ya ba prison, pe, au komi ko kufa na ba mort si vite, vous allez ba responsable ya makambo ol. Changement de mentalité, moutoua pe si yo bolingo. Muto longo yo peut-être n'a pas sur zalaki na yango. Mais le yo komi na poto, ko komi la reine. Ko le ka même mingelo. Li kamboka ka boye police a boya. Li kamboka ka boye o menye na juge. Li kamboka ka boye o bloke. Biloko wana, to sali konsyan yango. Pe to vivre yango, to tzwa yango, to yebi yango ma la monde nani ne manifesta. Pe to sali ko vivre yango chaque jour. Mais na ko senga ba frère na ngai, oui, tant pis la parole de Dieu. Vous allez me casser l'esprit. Vous avez pouvoir, nous avons fait ça qui est mobilité. Vous avez un pouvoir. Ça, c'est l'esprit.
kokufa kufate na souci, komi kanga kanga te na souci, poto ya kozanga yo. Boyebike, nzambe asala kasuma belete, kasi kino lelo, azali kokela basi na mibali, zala esprit. Soki okutani na mwasi, o azali na mentalita ndoki, o ya lingiyote, o azali kokanga sizo, chaque jour butu na moi. O azali ko finga ona kati ya ndaku, azali ko manke yo, azali ko finga na papa na mama bota yo, azali ko nyata yo, azali ko bengela ba police tout le temps, azali ko kiso na tribunal a mundele. Zala esprit ikampiko. Si jamais nzambe asala kabangwe bele, change chemin pour que on continue ko survivre. Système à calme foba na sa poto poto. Chez des sous-sols, zali kokoba, c'est kokoba. Imbwa ata ignore singa, souka se atosa. Boyoka égalité de sexe, non pour ville. Un ami qui y a poto libale salite, un ami qui y a poto mobile salite. Voici un ami qui est capable de vivre la selle. A Boustani libala ya watika na monde o angana we. Capable de vivre la selle, égalité de sexe, caboline ma balaye, ou bongoli ma canisie, bon salaire, anganawe. Papa c'est mon élaïo en Afrique. Oh, préféré au dominé mon balina yo. Bamba te assistance sociale à Zali Pemenio. Akoube sa yonda koya ofele mama. Oh, kolia seti ki ya ofele chérie. Anganawe. Anganawe, yo grand tourisme, Anganawe.
konoe angana we pasha mawe angana we nasala ya angana we pasi ya pasa angana we Bako bengi sabino na poto Boko zala na voa Yaba angelou Lero okoma okomi ngando Okomi la femme méchante Kindumba epai Mindele Bako lala bino facilement Mindele moko ayebisinga boe La femme plus facile na monde Zaka femme noire Toebi ke bu pauvreté Peut-être comme si bino faible Mais, bon, mais quand vous changez mentalité, vous avez l'esprit. Aujourd'hui, nous avons un salaire, nous avons un patron pour nous faire un bon. Vous avez un salaire, vous avez un salaire, vous avez un salaire. Vous avez un salaire, vous avez un salaire. Vous avez un salaire, vous avez un salaire. Chaque week-end, vous attrapez quand même deux noirs. Pour la nini, vous avez un côté de mon sous-bol, vous avez un côté de mon sous-bol, vous avez un document. Mais vous avez un salaire, vous avez un esprit. Pour être. Totika ko yoka soni ya boye. Pwete. Totika ko kufa na ba suicide. Na ba crise cardiaque. Ni corona bino. Basi Afrika. Bo sang esprit. Bo lata mo esprit. Ko za la vrai quoi. O bo zali ko sale ko avansa fete. Na ebite pa ni bo tongela ki autoroute. Na lokoso na bino. Na ebite pa ni bo chaki metro. Na lokoso na bino. Na zo senga na bino ko changer mentalité. To sali ko yembe la bino tout temps mais kasi pour comprendre na mouté. Na ko senga na bino ko changer mentalité. Bon mona mo sika ya zo. Eko za malamu. Na kanisi po na lelo na komi na suka ya message ya ngai. Na sali ko sala bino mo a capella. Pour vous dire que Pedro Massi à France, vous êtes auteur, compositeur, vous êtes artiste. Bande Konga la France, je ne sais pas l'apocalypse. Bana bakoto saba parente, mais si to monie. Toko kende no reside koluka la paix. Babylone la grand ezala nan soukanango. Ta la misère nan poto vile mama yeye. Kuma kukiele kuzita nao Na zonga mboka kuma kukiele desu nzwama Na komada umeko luka sheria kalite Ya sulaje mote maezo apota na mputu vileo Monde artificiel bolingo ya ba hipokrite Monde ya materiel bolingo ya koprofite
Bame maka mwa sita empa ibako luka monsolo. Eko mi bitumba ya olifide na taizon. Eko mi kwata mu vibra na fopoke lubwaku. Police pa imense le jije pa yo krake. Siltu soki obala na famiya babola. Ako mali kunzi ako sunga kaka famina e. Noko pasi tantine suka pasi na frik. Ako mi kanda kanda po azangi mo solo lelo. Li kele mbali akase kele molato na e. Tandre se kutu a remplasa pe mechansete. Nakani sipo na lelo na suki wana. Vraiment, na kanisi, na zali, na confiance na bino, bon me kakozwa prise de conscience, bon jige na nou pa mi balite, bino nde bo dzonga, bo bo zali ba mama, bo bali nde moutou asalaka, moi si nde moutou asalaka, mo bali alonga ba vi, bo bino bo zali ba mama o bo bota kabiso, moi si amalamu asamble la kapo mo bali ne akende le boso, moi si amalamu asalaka na mo tema ya bio na se. Moi, c'est malamu à porter conseil na mobali nae. Moi, c'est malamu à battre la ka libala nae. Moi, si nemu toi battre la libala, payer mutaza na décision ya séparation. Et ça na basi musu soko balié, qui non souki a pembe, boko boya na ka jamais. Pambate, azali femme sage, azali bien préparée, outa ba para nae pour na libala. Azala ki na tendresse, oya tswa ki epayi ya papa na mama. Ayebi koma mama na ya bande ko batela papa na ye. Na kanisi basi wana bazali, kasi bazali mingite. Bazali pasi soki probleme zali, ako gange la mobali te, ako sali lango publicite na ba tribunal te, ako benga polisi te, me kati na butu, ako vandi sa mobali nye na misa, bako dialogue, pe bako tswa solution. Iloko ya muke, eko kiko sili sa kanda ya mwenene. Ben ami pardon. Pardon, mutoko kanela yo, a tombo ki pa boma yo, mais lève susu, lève yo bambolie pardon. Okomona makasi na nyoso et suki na nzela. Na kosenga bozala ba femme sage, bobati la balibala na bino. Po nation Afrique et kende liboso. Bozali ko déconner trop, bozali ko dérouter trop, bokomi ba téti trop, pambate boutaki na colonisation pe l'esclavagisme. Bozali na prise de conscience té mentalité et ça lui vraiment développer té alors et ozali na système ya changement de mentalité komona ka musika na suka ya solo na yote na kosenga ba sœur na ngai ba mama na ngai bomi ka ko changer mentalité pour kimia paradis terrestre et ko ka ko régner bo komi si paradis terrestre et komi li felo pamba té bozali ko tambola na vitesse ya diable.